HP Media, la chaîne qui vous édifie. La situation moko boye koki ko longa te. Eza na situation moko boye koki ko batu bazon dima te ke nzamba ko bundela yo. Oza na forme a situation moko na parenthèse moko bozali. O ezo senga te ke makambo e fumwa. Batu bazon dima te ke yo za na nzambe. Batu bazon dima te ke na situation moko ko longa. Batu bakomi maintenant age opuse ni ka moko songole ko salama. Batu bakoki ko dima te na molengo yo komi ke un jour nzamba ko tsha loboko. Wana eza batu amokili. Me nzamba lubi na ngana e bisoki y encore de l'espoir. Loba tout va bien na kata situation. Ata ba combat, ata ba problème, ata ba situation yon so tout va bien. Ata ezo marché te, ata mokile balu ki lolenge ezali, ata na kata na moussala ba problème, ata kona ba situation na ezo simbati na zo loba kana ebiso ki tout va bien. Bien aimé nzima ke nzamba za. Ndima ke nzamba ko bundela yo. Tout va bien na kata libala na yo. Tout va bien na kata bana na yo. Tout va bien na kata situation na yo parce que ton Dieu est capable. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, na bande ko nyoso tout bande biso na mama oyo. Shalom, na bana nzambe nyoso partout dans le monde, en Afrique. Shalom, na bato nyoso bandima ka Jésus-Christ Seigneur. Shalom, na bande ko nyoso tout ba pisi biso confiance pe bazo confirmer ministère oyo. Shalom, na bato nyoso tout oyo bandima Yesu pe mobikis na bango. Sans plus tarder, to gumi mituna biso, to bondela, papa to pesio merci, to tiki mama na biso ya partage na maboko na yo, yo ne ba ki journal le koza lolenge oyo to sengo assisté biso, tango assista ka biso nyoso le kaka malamu oya yo te za la musika na kombo na Yesu Masia, amen. Amen, amen. Lelo to za na tem kitoko nzamba pesi biso, tout va bien. Amen. Ya solo tangu nyoso mutalobaka tout va bien aza na elikia na situation moko songolo atako nanu amonite me azo ndima kenzamba zali atako zana mutu musoa kokolo bana kata ba difficulté azo traverser na maladi moko songolo na likambo moko songolo we zangise kimia pongi azo ibata kusuka me soka kanisi kaka Yesu Masia mukonpe mobiki sina ye azo kimia alobi tout va bien. Ezana batebele bakolo ba tout va bien na kata ba makambo ba monike bazo perdre mais lokola ba associé nzambe na bon moyi na bango bakoy pe koloba mo oyo tout va bien. Tout va bien ezana ba ndekonyo soto ba piseli ke pa na nzambe. Nzambe azana ngam na bango sans plus tarder. Tozo tanga na 2 rois 4 to sauter ba verset na kozwa partie 8 2 rois 4 na kozwa 8 na kozwa na ju 8 na ju 14 na kozwa pina 23 na tangi na kombo na Yesu na verset 8. Un jour Élisée passant à Sunem, il y avait là une femme de distinction qui pressait accepter à manger et toutefois qui passait il se rendait chez elle pour manger. Toujours dans verset 14. Elle lui dit, « Que faire pour elle ?» Géasi répondit, « Mais elle n'a point de fils et son mari est vieux. » Amen. Toujours dans verset 23. Elle dit, « Pourquoi veux-tu que je... Elle dit, « Pourquoi veux-tu que j'aille aujourd'hui vers lui ?» Ce n'est ni les nouvelles, ni Lynn, ni Saba, elle répondit, tout va bien. Amen. Ya solo bibe, ezolo banabiso awa, to zuli solo ya, moi so ya tsunami, te babingi moi sans distinction. Moi si oyo, azala ki na, boke senye bele, na makambo mala, mukati na bon moinaye. Tang babingi ozali, moi si ya distinction, oza moi si ya maele, oyo, ezana basi bele, bazana mabala, bazana na société, ba isa ba yebi ko fungula ba portité azana kata bénédiction moko songolo mais ayebite le konya ko sala pote likambo na esimba. Alors bibe zo lo bana biso ke moi si oyo amona ki mosai na nzambe lisé azai ko leka chaque fois pa na bango kwa ke ne ko sala musala nzambe. Alors ekoma ki na mama moko
on soit tel à l'obina place mutanzam batambo laka ba trajet milai asuka kai pa na biso samusanza mais bénédiction o nzambe akokiti selaye nde bénédiction wana biso peto kozo yango ayebisi mobali nae to selaye espace moko to tongela endako tant to kotongela endako na kata kotonga ndako wana nzambe akokanisa biso bene me bibe lobina biso lisusu tango eliza monike batongela esika tango eliza monike basaleli ebola na paso azalaki komona ya kosala ba trajet milai azui repo atuni mwasoyo to sayela enini alors mosai na nzambili jeza lobi depute ozoya watumuna kaina mwana te bibe lobi no soko tanga histoire o mobimba eko koma na mama moko boye mwaso azui zemi ulenge mosakola sakola ka lobi na année prochaine na même époque yo kozwa mwana bibe tel si soko mwasi pe ya botaki alors tango mwasi ya boti mwana koli ekomaki na mama moko boye mwana nga ekobela akufi bibe lobi na biso mwasi wana samba kite azongi kaka pa l'homme de Dieu ayepa na ya lobi tala lipamboli bopesaki ngai lipamboli ekomeli ngai pasi eliza tali na bolamu mwasi wana asalaki abelaki nzambe alola mwana abikaki bien-aimé naye kosola ano na pokwa na midi ya lelo eza na bana na nzambe ebele bayebi koningisa nzambe te osolo ogenaka esolo opriaka olingi makambo ya nzambe me oyebi kotia elembo te na mosala ya nzambe mwasi oyo azalaki mwasi azalaki kosambela azalaki mwasi azalaki kopesa azalaki mpe mwasi oyo abandaki koluka kosala mosala ya nzambe me asalaki elembo moko il y a des offrandes oyo ekoki komema impact na vie ya mwana na nzambe il y a des offrandes bien aimé soki olingaka makambo ya losambo olingaka makambo ya koluka nzambe me oyebi kopesa nzambe te eza mpe defo moko likola bomoi na yo na losens sini parce que bible elobi na soki azalaki ntango balobi ke une femme de distinction seka azalaki kozalaki na bakalite ya malamu azalaki na makambo ya malamu abandaki kosala yo mpe ndenge ozotalanga mpe boza na bakalite ya malamu il y a des épreuves mosu ekweyaka partie ya bofrande eza na baepreuve ebele ekweyaka partie ya sacrifice eza na baepreuve ebele ekweyaka apartie ya kopesa nzambe okoki kozala moto osambelaka okozala moto olukaka nzambe soki oyebi kopesa te mwa opambwama eza te nzambe akoki kobundela yo na babitumba mosu akozala sacrifice mwasi azalaki na kobota te mais eloko etindaka simba mwana ezalaki offrande eloko etindaka simba mwana ezalaki kopesa nzambe il ya des offrande oyo bapesa yango na sa motema bien aimé bible elobi na biso ke eliza atuni mwasi azobota te pwani yoka geyazi apesi iloba alobi paske mobali naza mobange mais meta situation na yo eza na situation moko boye ekoki kolonga te eza na situation moko boye ekoki bato bazondima te ke nzambe akobundela yo oza na forme ya situation moko na parenthese moko boye ozali oyo ezosenga te ke makambo efungwama bato bazondima te ke yo oza na nzambe bato bazondima te ke na situation oyo okoki kolonga bato bakomi matina age opusanika moko osongoli kosalama bato bakoki kondima te na molengo yo okomi ke un jour nzambe akotya loboko wana eza bato ya mokili mai nzambe alobi na ngai nayebi soki ya encore de l'espoir loba tout va bien na kati ya situation na yo ata bakomba ata baproblème ata basituation nyonso tout va bien ata ezomarshe te ata mokili ebaluki lolenge ezali ata na kati na mosala baproblème atako na basituation na yange ezosimba te nazolobaka nayebi soki tout va bien bien aimé ndima ke nzambe aza ndima ke nzambe akobundela yo tout va bien na kati ya libala na yo tout va bien na kati ya bana na yo tout va bien na kati ya situation na yo parce que ton dieu est capable akobimisa na kati ya situation oyo bien aimé mwasi oyo ayebaki kopesa nzambe avandi atali alobi te na gene na prier te napesa nzambe bien aimé ntango mobali na ye atuni okei na mwana wapi alobi tout va bien bien aimé esengaka na vie ya mwana nzambe esengaka te ke makambo na yo obanda kolobaloba esengaka discretion na makambo na yo beme depuis dossier wana nzambe alobaki azobundela mai lokola obetela yango masolo na bato ebele bayeba yango ezomarshe te obomba sekrete na situation na yo nzambe apesi yo vision na ntongo bandi kopiblie yango esengaka badossier mosusu soki nzambe alobeli yo okotina na kati ya intimité na yo na nzambe ozwi tan ya priere otuni ozwi tan ya baorientation nzambe apesi baorientation na kati ya situation mpo traverse beme nzambe azali akosala ofaveur
bemeza ba makamstu okutana nga nango ponza mbalingi libiso alingi biso na kata station pota nga yakobundira so mokilenti maketo za e yango na iko biso na kata problem no tout va bien muto akochelo limite za kaka ayebi nzambe na ote muto akocha limite na vino ayoka na nzambe te muto akocha limite na vino ayo ayebi te o nzamba lobela yo bile me pesa nzambe confiance nzambo te ko sambela za na bon moment na ika ko ebiso na problem ne so na muki nango na mukula lelo lo baka ka tout va bien. Na kata situation nyoso la muki nangoza se trouver na kata matia ozo kangalo baka ka tout va bien. Bien mais ndima ke nzamba ko changer situation ya vie na yo. Ndima ke nzambe akolongisa yo. Moi si oyo azaki mutaki tango nyoso na sama ko la nzambe meloko muko esanga ke zaki mwana. Yo pozo landangai o jenaka o priyaka tamsu libale zate. O jenaka o priyaka tamsu mwana zate. O jenaka o saka pe misala malam tamsu stabilité zate. Na ika ko ebiso bineme. Tout va bien, Avinami. Bien, mes amis, Zali. Aïebe, si Kazo, mes mots bien-aimés. Bien, mais tant que Moutazolo, tout va bien, Azad, j'ai une assurance, mon conanzan. Tant que Moutazolo, tout va bien, Aïebe, que son Dieu est capable. Tant que Moutazolo, tout va bien, Aïebe, que situation est coléka. Ata Bouto, il dit, ton bien-aimé, Nakata, ma cambouna, on s'en bat, au Bunda. Aïebe, ma cambouna, conseil, la bisso. Bien, mais tant que Élisée, abondez-le. Naebi saka neglize, pasi ya musala nzambe za la benediksyo na yo. Tangu musala nzambe za na ba problem, lingo kota na vizyo na yo. Na teye muko musu neglize yu le sacrifice. Ezana muko musu kota la, musala nzambe za na ba problem. Azana kimia te, azana problem aluaye, azana problem minerva la bana, azana problem biloko akolia, azana problem songo lezo ko persibe mute manaye, me azana fardo ya banzini. Mondimi oyo ayaka na soutien, apesi musala nzambe kimia na kata likambu naye tangu musala nzamba bondela nzamba yoka kama kasi kozala akate mondimi oya kobenga kakusunga kabab memela kaoba fardo ye baka pe kolongola musala nzambe batashi naye bembe nzamba pesi benediction wana pambate nzamba pesi lipamboli wana pambate apesi opo osunga ba obazangi tangu su capacité na oyo zali musala nzamba zana ngote me nzamba tie pembe na yo po ide. Tant que nous sommes tous les mères spirituelles, les pères spirituels, les gens qui ont passé les bénédictions. Les gens qui ont été en train de se faire, les gens qui ont été en train de se faire. Bien, mais tu es capable et la capacité de se faire les mêmes télé. Bien, mais tu es capable de se faire ça. Bien, mais les pambo qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Bien, mais les pambo qui ont été en train de se faire. Bien, mais les pambo qui ont été en train de se faire. Quand ils ont été osaka makambo nzamba lingi te te bien-aimé. Kolinga kaka te po opesa fo basenga te bien-aimé. Mwana nzamba zaka nekuti. Soko za kata presence nzamba nganza ba tobeli ba benganga. Atam ko monte na senga. Me baza ba mo ba van ma do nzamba te pison kato peso bo. Mama do nzamba bien-aimé benediction ya solo ya ngwana. O monte ye moko asolo na nzamba simba mi abengi ya pambo ndili pambo ya solo ya ngwana. Yango somo na kata ministère ona kwa kusenga mtu te. Na ninga mtu yemo kasimba mapambwa. Parce que pour muta pambwa ma, au surprendre mosai na nzambe, au aza toucher meme nzamba opambolo. Ninga kana moto aza pembe na meme la ko fardo au soutenir na kai. Moi so atala le bité to sa ni to spenga, to tongela mosai na nzambe ndako. Na place mosai na nzamba yo kakapasa ko tambola banzela milayi, biso to réduire douleur nae. Totongela esika avanda na kimia alia amela azala bien la kobondia pona biso miracle koya bien metang mosai na nzambe ayambi biloko wana atuni basala nini bien mesan biloko mususu na vie ya mwana na nzambe ezala kana ngote me mosai na nzambe kokotsango ezala biloko mususu na vie ya mwana na nzambe na famille na bino baboyelo me a cause a sacrifice mosai na nzambe kokotsango. Et ça biloko mususu na famille baboya à cause ya bosilamu moko sene musai na nzambe ya ko soutenir œuvre de Dieu nzamba ko pambola. Et ça biloko mususu nzamba ko bundelo tia un problème o eza makase be mo soutenir ka babola nzamba pambolio nzamba ko épargner yo o soutenir ba orphelin bien mettant balobi merci à Dieu nzamba o kaniselo bien mekangama na nzambe sala bolamu mingi bani makamwa nzambe bani ko pesa te. Mais monsieur, tu comme côté à matière hypocrisie ma bien-aimée. Nazo la soka ka cheme soko to siang. Nzamba ko kanisela. Ke me sa elanzambe wa zotinda.
Combien de fois nzamba lobi otonga temple na ye? Combien de fois nzamba lobi osala musala nzambe? Nzamba lobi no combien de fois pambola mutu songolo? Nzamba lobi no combien de fois aider mutu songolo? Nzamba lobi no combien de fois sala acte de foi? Okoa ko sala ngote bien-aimé. Ozo boya parce que ozo mona ke baza bat. Bien-aimé nzamba kitakate. Nzamba kotaka na nzela mutu. Bien-aimé nzamba pa ko edoka na nzela mutu. Nzambe to mona ke te wazali boso na bison de azanzambe. Bien-aimé moningo za kaneta ngonyo stanga za na douleur bien-aimé sali sai. Nzamba ko pambolo. Nzamba ibisika zo me mabiso. Ayi makamba ko sele biso. Bible lobi na biso. Tangu mwaso yo akepa mobani amone ke dossier one za ki dossier mobani nete. Alobi kaka tout va bien. Bakomba musu ekomela kabiso makasi parce que to tanga ka discrétion. Soka bete ki lisolo pa mobani mobani nga za la panique. Elinga ekoma makamba to ke ndo pite to song sa bolem se pe mona linga ko fali bela. Mais lokola za ki na kata ya révélation. Eloko ni etinda ka ke muta luka musa na nzambe. Ape sa ka dim ne pa papa na ye, ape sa ka dim ne pa mama na ye, asuna ka musala nzamba sunga ka église na ye, soke yindele akosamba ta ko chambola ka téléphone. Mama ye, papa ye, nga ya watala langa boy. Moi si o ya ke ko luke lise Pascal bi ke olia ki yango melaki. Nzambe no asala. Alliance nzambe no eganga. Bien aimé ko ganga bien aimé. Elise patala ka binza menanga ishua kati. Bien aimé tozana race oyo bato ba ishua kati. Tous en race au bateau qui n'a toujours liboso. Ce qui nous emballe bunde à télé mais pas bunde la biso allons s'arrêter na soupe. Bien aimé au cosepe là. Sala au nous emballe bien ayo. N'importe quoi pour ça mutumo comme akas. Na linka kolo bana journal le tout va bien. Bio zola na émission au loba kaka tout va bien. Tout va bien na kata problème na ngai. Tout va bien na musala na ngai. Tout va bien na musala ya bana na ngai. Tout va bien na santé ya bana na ngai. Tout va bien na moment au parce que nous emballe na biso à makas. Loko l'anzambe nana signé te yoko bangatin yoko lengatin nana ngwa linga bangi so nakata problème na yo nana ngwa linga lo bake ko simba te nani a lobby mais bato bazolo balem so pa sa dimte bato bazolo linga batia maloba na ma problème na yo bazwa quand même temps prière bato bazolo linga batia maloba likola problème na yo ba jena akutu te be mozo ka bango pona nini nana eko yebisa oke na poko alelo to na media lelo esika nyoso so landanga tout va bien. Dima ke nzamba zali, dima ke nzamba kosala, dima ke nzamba kolongisa yo okobima na kata situation wana okotemoigner nzambe apambola biso. Voilà une exhortation mke nzambe atiki ke to solo la alinge ke yo nanga to comprendre biloko mususu to ko bondela to ko gene mais soki to yebi ko pesa nzambe te ko za la passe bien me nzamba zo zela kaka oya yo za na ngwana oye ba ko pesa nzambe tangu yo zo pesa nzambe zo soutenir musala nzambe ozo ka ba pel bien me y a des appels mususu ba soko yo ki yango oko résister te. Okoyoka pena moté mono tu dois donner tant yo tosi bemende un miracle bimaka bemeto sa o nzamba loba na yo to kene vers la fin de l'année mutyo sofa sala bilan na ye atale loko ni nzamba loba na ye ayeba na kosala action de grâce pona sacrifice ya 2022 ya kotika 2022 na maboko nzambe beme o ezo mata yo yangonde tosa yangonde za mungongo nzambe na yibike mingi nzamba loba na bango ba résister à travers ma terre oyo ba koyebele ko ni ba kosala musala nzambe esika o papa to mama no muli mwazali lukae pesa sacrifice na yo aloba maloba na kata problème na yo na yibike nzambe o alobeli biso akolongi sabino pe boko témoigner nzamba pambola bino sans plus tarder tozo yibisa bande ko nyoso tout to komi vers la fin du mois osimbami kubondela en tout cas nazo senga tangu nosu nazo bondela nazo bisanza nzambe ki asunga peuple de Dieu baza na distraction te bana nzambe mingi balingi makamu nzambe me des fois bazo kotana kata distraction bien aimé yozo yokanga ikoza te temps eza malamu te ezo senga yo nanga to matisa ba dimension prière ezo senga yo nanga to tambula na kobanga nzambe ezo senga yo nanga to sala volonté ya nzambe bien me yango ndeza force na biso parce que tangu nzambe ya kotala mwana nanga o azan eloko zo reproche était à Kubundela biso ba bitumba numéro à mosakoleza wana soko za na besoin prière za na besoin ba directive to za wana Kubundela na ebi ke nzambe akusunga biso to gumbi mituna biso papa to pesi yo merci merci vraiment o banda ki nso komina biso na suka to ti ko zonga na biso na maboko na yo sala biso ngulu tikate maloba oyo nkolo fungula miso mulimo pe matoi moko na moka yo ke loko nyozo lo bana ye oya yo teza la musika na kombo na Yesu Masia amen ciao. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.